Kinshasa mboka ya makambo bandeko na ngandi tumesana koloba awa na Molière Télévision botu na ngai nini mama ko ebaza ko mona ye boye abota mapasa misa tukasi mobali asundula ina bana pe atnyamuka na ye ndi mama oyo azwi mokano ayako teka bango ndi ayaki awa na Molière Télévision bilimo ko boyoka communication oyo mobali nazo bana ngai akimi ngai akima yo be akimi yo Akimingai. Pona passe leki. E pona passe leki nga. Ah, yosa oza ikoloni. Na muluba. Wa muluba. Muluba koteni. Muluba kananga. Baza o memi bana musu yenani. Bana zande ko nangai, amoni ka passe leki nga alobi ya tuken, meti ko ta muliyo. Okay, mama, ligo likamuni oyili biso ya muliyo. Kamuni. Ba muna yeli passe leki nga, ayi ko teka bano. Bano mi bale na tikala tana na mwana oyo moko passe leki makasi. Mama, donc au yé na Molière mobala kimio au yé côté ka bana o mi balé c'est ça au côté ka bango mi balé basa ba mi balé bango na mi balé mi balé donc yo botaka ma passe mi satu botaka ma passe mi satu bango mi balé bango sa mi balé siko yo passe le kio yango yo binote o ya côté ka bana o ah mama siko ton tout na nanu moi na moko yo teke na combien Na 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 Namboka na biso bateka bana te dozo musera chipoti potoni mama. Me boso le temps moni oka na o mama. Na kene ko tika bono sele na mama. Ah, na o teka no betika no sele no ta boni ele ki. Je suis un peu plus de temps. To bangi kuna pere ba police pe ba linga kokotsa ba tote bo passe le kani makasi butu butu moyi moyi ko mema bango ko melisa eloka ko lieza te to komi na suka nda mwana ba vite le bonanga mwasa ko nyoka mabote to kenda tana Molière ba ko ko filme bango mutu ako mona na mbongo bena lisungia ya azwa bango akende po ya tika la kimia so ozo mboka azo nganga moko na tika la kubunda na ngande na bunda malema le likambo oyo epesi na pasi pena mo apela mo koseka parce que mama oyo penza ye kote ka bana po pasi le ki mingi ah temte malamu utra mama oyo parce que bana oyo alingi kota la yebo bana oyo alingi bango mingi ka se kote ka bango de po pasi le ki soki boko sunga ye e ko sala bien makasi ah Kinshasa mboka makambo penza